Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos euh, sur Paris, ce qui se passe, euh, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Ouais, top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, bouquets, cérémonies. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Tobetala kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tour oyo na fimbu na fimbu. Biso na bino, biso na bino, tokobetana kaka makofi. Tobetana kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News. Yamanyata. Nga nayebisi yo. Nayebe. Nga nayebisi yo. Nayebe azoposti. Tala tokolala te. Ah, Mpona nini kaka bango basepelaka ya biso te. Mama ya honorable. Oh, atika makambo ya football wana. Eh. Football wana ye bientôt parade. Bakoki mpe kopola. Surtout na football soko olupoli kaka ba. Bajoueur ne bakoti kanda kanda. Wana président kotala bino te. Bazwaka lisusu te. Alors décision etukamati eza bongo ekotikala bongo. Lokola toza na ba periode ya élection mwana oyo fatika nzela ya kobeta bale asala nini akota na parelema wana ye na karte nga tata libanza ya parelema nazoyokela ngai libanza ndenge kaka tobanda oke na maternel nga mona banda kotika ye yo otikali na ndako ngai nake kotika na parlibanda libanda kaka ya parle trop c'est trop kaka bango bamotion mosusu azotindela mama na libanda ngambo wana nzambe oyebi sikoyo eloko eza wana ye moko mwana mama umilele umilele honorable sekone seko yaya umela nini mama makambo nini bosama oyo tovote yo omoni ndenge toza boye oyo déjà trois voix il suffit tobakisi kaka bakisi kaka bazero liboso na nsima na yango mama mama botika nanu nga naza ya kolemba omoni okɔtaka na ndako nani bafungolela yo porte te me mokolo wana kozala mpenza komona mpenza na motuka ntango mosusu ozoyeba te projet na biso na papa na bino eza boye yo ndenge oza wana omoni periode oyo eza periode ya baélection epuis bato nyonso bazotika bacandidature na bango yo ozopostule mama omoni ndenge esali yo munzenzo omoni komesa na bakupe varese komesa na bilamba varese omoni Nga na mama. sikokomi moto ya baveste nga na mama ndenge mama qui sont pour qui sont Qui sont contre contre. zela mama pardon mama oyo wana mosusu papa mama tosolola bien Eh. omoni bato oyo bazopostule dida Oh, bongo yo ozobanga mpona mbongo wana kobanga te sikoyo biso tokozwa ngo wapi Ah. eloko yo ozokobanga yango wana yamanyata nakuyebisa yo yokanisi misusu wana bake kotia ba bakandidature wana mbongo ya posi na euti na bango. posi na bango misusu mpe bakoti bamidungu epai ya bato Neti Bongo ngai. kabila yo mpona kota mudungu epai ya bato ekozanga naza na mutu ya sur oyo soki nakei mama pesa ngai 700 mpo biso mona ndako toza deja na mwa 300 300 ezali oh mpo neti nga na mu nde naza boye na kati ya ndako toza deja na 300 mwa 300 ezali 700 kaka Bapeselaka pene mwa eloko ezozangabambi nini. esika wana ekomi 1000 e na ba 0 misato seni epuis yo kokei yo moko te bato nyonso basutenaka yo bakumisaka yo na bale Saka njongo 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 ilongo njongo ekoma honorable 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 papa omoni ngai omoni one okoma benda basuper te mpo na Ya, succès Chasu ndenge te. nga nayebani Chasu kitambo ndenge te. mobimba Te- te- ah, mama nalongolaki mai Ah, nalongolaki mai mama eza fete eza mai ya sala mbula ndenge asalaki te mama oyebi nini mama omoni nga mpona succès Eh. kitambo mobimba Eh. bayebi nga Eh. lukunga mobimba bayebi nga naza na base Wana mama. base eloko eloko tozotuka nde tozobongela Sikoyo, mama papa yoka nanu Base. Base, yaya. ozala molobili ne basi tuvula wana tuvula mais yo oza na quartier apus babenganga papa ya papa ya honorable nga moko nani boye deja nabetaka minzoto iboso sokoko te omoni papa ndenge mai watoji boye ye moko lisusu molobeli na yo yo molobeli ya bana lukunga mayebi nini supplier yo ngai papa yo suppliant Suppliant. soki nakomi honorable Eh. papa jeep txl mama mercedes Te. What, nini Contraire. nini ah, mama jeep txl papa mercedes Eh. ndako wapi na ma campagne Ma Nga na campagne. ma campagne Nga na ngombe. papa na nga na ngombe donc ochange bandako biso nyonso ah, mama, botika biloko bozalaka nango biso alors nyonso omoni pourquoi tolingi okota kuna Mpo makambo echange ndenge makambo ebandi boye, mutu nyonso ata azalaki mobeti kike na minute oyo, ye wana honorable. Honorable nyonso azalaka na diplôme ne na kati na mosusu, bake kotika diplôme nyonso balie na bampuku mpo baconservaki yango malamu. Alors ndenge eza wana, lokola na ndako toza na 300, nga tateni yo nakolala te. Lobi yo fo kende kotika, nga nake kokota mudungu, nake kokota mudungu, nalukela yo 700. C'est bon, papa. Oyoki? Yaya. Honorable. Bavarese wana, gumbagumba yango deja, nalingi yo lisusu na varese te. Te, honorable nani? Bavarese wana na nsima tokokoma don. Don. Tokokoma don. Honorable, fufu na eza kuna. Eh, tolobi nyonso mamba. Oh, yo bande honorable. Pomme de terre na eza kuna. Eh, mwana longola bia fufu. Tikala kende no, tikala kende kota nani mudungu. Yamaneta. Honorable, nalobi ye. Sika otungisa ye, azopema. Nayebiseli base baza na besoin ne. Base, honorable, ya oyebisa bango likambo ndenge osala na lukunga. Azali mwana na biso, donc kokanga motema te. 700 ya pamba, kaka 700 ya pamba. Mwana koti. Yamanyata. Oh. Oh. Yakala. Oye na Félix. Nayini monsieur Félix, nayebisi, alobi il faut kaka akutane ne mpo ye moko ayiba ndenge nini akosala. Félix, mwana azopostule kaka nde bosoli na papa, 700 nde ezozanga, mais mokolo ozwa yango, okamwa, ata mosusu ozwa yango na bazero mosusu. Ngai nakopesa yo yango mpenza na multiplication. Yaka. Nakoki mpe otina yo litabe likolo. Papa Félix moto aopesa yo, eh. Nayebisi yo, monsieur Félix, ndako wana biso futu. Papa Félix moto azobimisa 700, azobakisa biso, tobakisa bazero. Yo nde honorable ya sika ndenge oyo? Molobili na biso ya lukungu. Papa, ozalaka nani? Nazalaka mutu. Azalaka mutu, yo banzaki taba, yeso azalaki taba, meleko aza lokola mai. Osalaka nini? Ah, papa Félix, bon, yo oza na quartier oyo. Djogo, djogo. Yo. Mais il faut koyebisa ngai, il faut nayeba. Ye azali mobeti ndembo. Bato nyonso bakumisaka, surtout na nsima lokola alataka nef. Aza joueur? Abetaka na équipe nini? Ye nde aza Papa na équipe na Félix. biso awa. Yo, équipe na biso ebetaka, oyoka bato bazokumisa. Oyo bato Bamemaka ti na bakumisaka na kingo. lokunga. Bino bolie nini nano na ndako na bino? Biloko. Bomeli agene? Oh. Sikoyo mwana oyo aza na niveau nini ya classe? Aza na niveau d'étude. Na classe aza na niveau d'étude, na niveau mpenza linton. Linton. Papa Félix, nalobi e. Yo osaka na mwana Bato nyonso oyo bakulele kaka mwa bazovote dale. bango, eh mama, baza na niveau nini? Mboka ebebi. Nga Na nayebani. kati omoni sanse eloko pamba. Mama, Papa yoka nanu. Félix. Yoka nanu, papa. Oui. Yoka nanu. Alingaka Bino conseil bokanisi te. kaka mutu nyonso, mutu nyonso na mokili oyo nde fo azala député? Ebongo bao ba Bongo oyo sikoyo baoyo wana. Oyo nyonso bozomona, mama na papa, baoyo nyonso bavota bango, soki otali baoyo batanga te, bakota na mabulu yango, bazokotisa bato na mabulu. Ya solo. Atanga te, toyebi place auti te, mbala moko aye kaka tie libende, bovote. Omoni ndenge bopoli lelo, makambo ezomarche te. Mpo na nini? Mpo na bato wana lokola mwana na bino ayebi eloko te. Tala ndenge aza. Osi omona député na suki ya marke wana? Fashion, papa. Député na suki ya boye? Wana kati ya parlement tokokotisa bafashion. Eza bongo te, mama Sasa na eloko papa. pamba. Sikoyo il faut Ozala mayele. Na miniti oyo tozoluka banani? Bato oyo batanga, mutu oyo aza na expérience, mutu oyo nanu d'abord nanu ifo azala na mwa mbongo na ye, mutu oyo aza mpiakere. Otie akomi député, lobi lobi Kasi tokozwila. Abosani bino. Yoka papa, Biso tokozwila. toyebani na mboka oyo. Nakopesa exemple, bato lokola ba Bienvenu Ngoma, nani ayebi ye te? Bienvenu Ngoma. Bienvenu Ngoma, bato nyonso Oyo bayebi. oyo ya lukunga. Kaka ye, bato Asali nyonso bayebi ye, asala makambo ebele ebele ebele. Mais c'est la- Zela, bienvenu wapi? Mais Oyo ye aza- azosangisa Bienvenu bakuluna wana, Ngoma, azosangisa bango te. ingénieur, aza nanu ingénieur, aza na mbongo na ye. Eza te ke akokende kozwa mbongo ya bato kuna soki ndenge nini, aza na mbongo na ye. Te, papa. Et puis soki omoni Ngai nazoba Bienvenu Ngoma oyo wapi? Bienvenu- Oyo asangisi bakuluna, batiki kikuluna, bakomi koyekola misala. Voilà. Mais ye aza député te. Awa tozoba makambo badéputé. Nde yango nakoyebisa bino ke Bienvenu Ngoma apostile. Bon. Mi nazoyebisa bino Tika solo. lukunga mamba tosuka. Bienvenu Ngoma aye. Bienvenu Ngoma. Bienvenu Ngoma postule. Bienvenu. Bienvenu Ngoma. Oh. Bienvenu Ngoma. Bienvenu Ngoma oyo ya biso. Oyo biso lukunga. Oyo ya biso ya lukunga. Sikoyo so toke na Bienvenu Ngoma, na ire na tovoteka Bienvenu Numéro Ngoma. 409. 4 0 na 9. 409. Mama, ah, mama. Bienvenu Ngoma numéro 409. Monsieur Félix est là, maman. Nga naza nga naza nga naza concurrent. Baluka na koma. Honorable. Baluka koma. Boko koma nga Koma. numéro Yo mpe il concurrent. faut voter ye. Koma, koma. Bienvenu Ngoma yo mpe depuis lelo il faut voter ye. 409 ozwi cachet mba. Mwana ezongela bale na yo, hein? Papa. Tika nabongisela yo botine. Voilà, Na bale comme yo, ça, hein? Bienvenu Ngoma numéro Bienvenu 409. Ngoma, comment Tout Bienvenu Lukunga soki bavote ye. Oyebi nini ekoya? Ne. Est-ce que boyebi? Yoka nanu papa. Eh, sikoyo bienvenu Ngoma ndenge aza wana Ole- omoni Ngongo ndenge aza kokota na parlement wana Mukongo pasi? Mukongo pasi te mama. Eh, Te mama zala- zela mama sengla kobeba. alinga bakisela yo kaka Lukunga. Ah, Lukunga. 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 Tu Lukunga. Mama Lukunga ezala commune nini yo? Lukunga te. Lukunga eza commune te, eza circonscription. Mabongo Oyo mama zela. esangisi bacommune. Mama yoka, sikoyo soki Bienvenu Ngoma akoti na parlement, ya kopesa biso misala. Ah, omoni kozanga koyiba. Député apesaka misala te. Oh, ebongo baoyo bazotya bacable ya courant, bazosala bapont, bazosala baveni. Ye député azalaka lokola po Molobeli. oyo ezomema biso, ezosangisa biso na parlement. Ah, Ye nde ye azokende aza kolobela molobeli. biso kuna na kati ya parlement makambo biso toza nango mposa nde bakonzi basali nini basali. Oyoki? Oyoki? Ouais, bon, mama nde toza boye, donc biso nyonso fo tovote Bienvenu Ngoma numéro 409 mpo na molobeli na biso ya bana ya Lukunga. Bienvenu Ngoma, tolingi misala. Trophée ekole moko boye. Président. Elata motu na makolo. Leader. Quand on parle de ça, on pense à qui? Nanga boyoka, fie boyoka. Nga na peti na bino, otindai nga cop. Nde mpe naye boye, naye mpe na eloko te. Leader, o makambo na yo. O bacharge no leader. Charge na ye mutu na yo. Eleko oyo eza bacharge no. Leader oumela mutu nyonso acharge na ye. Aventurier petit ya Leader petit. abongisaka elongi mpo mamo eza ma mosusu na niveau mosusu. Bongisaka na elongi. Te tokuta boye ozwa kese ozosepela. Nyonso elaka no leader no azwa nonu donc charge na ye. Bino bato boyambaka. Leader loba nonu. Leader, leader yoka. Merci. Vie, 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 Ya bozela. mibale na yo boye merci naloba te yosi outi ngai toyebi Toyebi te. loba kasi loba. Loba na kopa yango eleki. Vie, boyoka te. Démagogie. Te petit azala pati alobaka. Botike na aloba Lokuta na. Omoni logique. ngai nakendaki cop balance affaire te, mais place nake nazwi lar te, mais nakutani kutu na cop agaya ye moko azobenga biso Bienvenu Ngoma. Bienvenu Ngoma. Omoni olieke tobanda oyiba, tosala bakopa mabe, totenela babalabala, tokataka bato machete. Leader, moni vie wana ana bula bien Buli. Bato balingi misala so tosala eloko te boye mpo toza na misala te. Biso toza na Jeunesse basociété. abandonnée. Misala aza na basociété te, yoka. Bongo nini Bienvenu soki Bienvenu aza soki eza nini eza nini. Yoka, vie wana a mutu oyo akolobela bapeti na ye aza yaya, aza yaya kaka neti biso, ayebi susi ya bayaya, afandaka na bayaya, aliaka na bayaya, amelaka na bayaya, akolobela bayaya mpo bayaya bazwa nini bulo. Wapi tozwa bulongo wapi sikoyo tozwa wapi? Ah, tozwa wapi? Toyoka mama wana trop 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 trop. Masa ata toyoka trop parmi bato ya mabe ya malamu azanga tokoyoka nao initiative ya Bienvenu Ngoma oyo lisolo peti na biso aye nango. Ekufeli te, biso tu tokende omona ye. Malembe, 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 malembe. Mboka ozwi respecte Olivier, Olivier. Nayebi boye. Oh, ya, ya. Malembe, zela na zela te. Mama. Nini yango nini? Tolingi tomona Bienvenu Ngoma. Ovanda ki? Kimia. Yo ovandisa bato calme ndenge nini? Bino boye komona Bienvenu Ngoma mpona likambo nini? Bino loyibi ye. Tolingi toyeba ye. Mama, mama Kalunga, papa Sundiata. Oyo baza baninga na na ngai. Ndako ya tatine oyo to ya mama ne. Mère, moninga nde naza boye. O base na ngai. So naki osala likambo. So base eboyi nayokaka bango. O leader. Nga nakende coop. Nakobeta masolo ndenge ezalaka mais babwila ngai bafrappa nga fort. Mais nayoki lisolo babi eza na jo moko boye bienvenu ngoma. Bienvenu ngoma wapi ye? Zela malembe aboni boye ko Toyoka, toyoka kaka, toyoka kaka. Retard ya otya pa nakenda boye akenda me bapesi nga adresse balobi papa na ye na mama na ye bazalaka na adresse tel familiar. Boni kozokoma texto to nini? Loba mbala moko. Boni explication lokwa professeur. Soki bokei bomona bienvenu ngoma mais ngo nde toye boye soki bobisi bienvenu ngoma te biso tokende te. Siko maloba ebele ebele lokwa zamenga bato kezanga boni. Ozokoma livre to nini? Bana na ngai. Malembe batandishete. Naza koluba na bino me likolo moko oza na kati ya ndako. Lumoni bienvenu ngoma. Oyo aza mwana oyo nga nabuti, nga naza tate ne, oyo mama ne. Alors, bino ntango mosusu loza na retard. Ibele ya bana bakuluna oyo biso toyokaka na kati ya na kati na biso awa na kati ya lukunga awa. Bana wana lelo bazonga bato misusu bakamata misala oyo bayibaka te, lelo oyo misusu baza kotongaka ba immeuble bakotisa bango na maçonnerie, misusu lelo oyo bazali ba charpentier, misusu lelo bazali soku bato baza kosalaka misala, Bazosala eza komonana bakiti kaka. bakomi ba menuisier. Ba menuisier. Tolingi misala. Tokende mosika te. Lokola loza na posa lomona honorable Bienvenu Ngoma, mosungi ya bana ya Lukunga, numéro 409. Bienvenu Ngoma, tolingi misala. En tout cas, Papa bana balingi misala. Vraiment, nayebi ke misala eza te na mboka. Hein? Mais eza raison te po bosala kuluna. Kuluna ozosala lelo, oza lobi na poso osala mosala. Ere okokende na CV na yo po olobake nalingi mosala, batali kozalaka na commune ya Kitambo, ozalaka na Ngaliema, ozalaka na Mont-Ngafula, balobi te ba jeune kuna basaka kuluna. Donc bobana nanu na kotika kuluna lelo. Botiki yango et puis ngai bopesi nga responsabilité nakende kolobela bino pour que misala ecréame na mboka po toyebi ke pasi ezali po misala ezali te. Donc eloko nga nasenga na bino kuluna botika eza na litomba te. Tokoma jeunesse abandonné, peuple sans terre. Bana loyoki molobi lotika kuluna. Mutu moko kaka oyo akende olobela bino na parlement eza bienvenu Ngoma. Bana Lukunga, bino nyonso na urne numéro 409.